Pona Congo, Obiso na Bosomi, Pona Congo, Olingo na Liboke, Pona Congo, Totika Lokoso, Pona Congo, Totika Likunya, Pona Congo, Zetambila Pakokata, Ekokola, Mwana Mboka. Mbote na bandeko bomesana kolanda biso tozalaka branché sur la 3W radio télévision lisolo ezali toujours ya bino DSV Diana solo photo de Wuppertal moto toujours na kati ya bato napesi bino mbote ba lisoloa pe na ba lisoloise mbote na ngana ba DSV pe na ba DSVine oyo bomesana kolanda biso bandeko lelo na ye mwa muke tomeka ko se réfléchir mwa moke na situation oyo ezali koleka na kati na mboka na biso la République démocratique du Congo. Na banzi bandeko situation oyo ezali koleka na kati na mboka na biso ezali situation moko oyo ezali très grave. Situation ezali très grave oyo ezali koleka na mboka na biso. Pourquoi? Tozoyeba te tobandela wapi tokende wapi. Pona nini abike situation eza mwa mobulu na mboka na biso tozomona opposition batelemi tozomona awa na kati na diaspora bato baza koloba tozoyeba te tokokende wapi tokosuka wapi. Bandeko na wana lingi to réfléchir ensemble bino ba auditeur oyo bolandaka biso oyo bolingaka biso ba oyo pe bolingaka biso te eza ba droit na bino mais biso problème na biso ezali tobundelaka nde Congo tobundelaka bato te toza na problème ou morceau dur oyo biso ba congolais tozali ko vivre na kati na monde oyo na mokili oyo biso nde ba congolais bato tokomi na difficulté makasi na planète terre. Pona nini nalobi ezali suite ya ba richesse na biso nde tozali ko subir ba humiliation ba torture eke mboka na biso ekoma na situation oyo tozali ko vivre. Gouvernement malamu ezali te misala pe na kati na mboka na lokola gouvernement malamu ezali te misala pe ya malamu ekozala te. Peuple congolais aza ko souffrir. Peuple congolais aza ko souffrir bandeko. Na koyebisa bino eza vraiment pasi hein. Eza vraiment pasi bandeko na ngai biso ba congolais toza ko souffrir boy. Mais tosolola nanu bien. Tosolola nanu bien. Problème oyo tozali nango na Congo. Bandeko na ngai. Tosala nini poto s'en sortir ou bien tolongola Kabila na pouvoir. Tosala nini. Bandeko na ngai na biso ba congolais eloko ezali na biso tolingani te motema mabe moto nyonso to aza kobundela Congo soki bomoni moto wana osepeli na ye te ou bien elongi na ye neti nga nazosala émission oyo elongi na nga esepelisi bato misusu te olie ata elongi na nga esepelisi ye te alanda ta message oyo naza kopesa eza mpona Congo biso ba congolais tokoma kolinga bato par sentiment po aza kitoko po aza ekolo na ngai po alobaka français bien po alobaka lingala très bien po aza pembe po aza na mbongo tokoma kolinga bato par sentiment fanatisme mais tozoboya koyoka maloba oyo malamu oyo bandeko na biso bazali koloba
pe oyo misala bandeko na biso bazali kosala tozali kondima bango te. Eloko ezali koboma biso haine, fanatisme ekoti na kati na diaspora pe ekoti na kati na Congo. Or ke soki tozalaki na fanatisme te, tozalaki na motema likundu te, nde lelo oyo toza uni pe mutu na libanda monguna akoki kosaka na biso te. Lelo soki baza kodomine biso ba Congolais, tout le monde est collabo, tout le monde est au service ya Kanambe. Nani oyo azali na service ya Kanambe te, nani oyo azali na service ya Kanambe. Moto nyonso akosala mosala na eza kitoko. Lobi soki bomoni ya mati, lobi soki omoni ke azwi bato ebele, biso tokomi bato ya kodestabilize bango, motema likundu ekoti pour ke bandeko wana bakwea. Oyebi ke soki toza na mitema ya boye, boyebi combien de bato baza na nsima ya motu wana bazali kotalela ye, boyebi combien de bato bazali na nsima ya motu wana bazali kotalela ye, mais toza na mitema likundu ya kokweyisa motu, soit na mosala aza kosala, soit na politiki na ye. Soki tolobi ba vie sociale na biso ko toloba eza très catastrophe. Bandeko tozonga vraiment na makambo ya Congo na biso, na situation oyo tozali nango sikoyo na kati na Congo. Bandeko na ngai, eza situation moko ezali vraiment très très grave, oyo toza kokoka pa même ko s'en sortir na kati na biso. Division totale. Mandat ya Monsieur Joseph Kabila esili esilaki. Monsieur Joseph Kabila, il faut eza obligé atika ebongana na malembe, ba organiser l'élection, il a se présenter les sous-soutés, et puis élection elekana malamu. Mais jusqu'à tango oyo tozali mandat ya Monsieur Joseph Kabila esila, atingami, anganzami na pouvoir, et na moment oyo bakomi obligé ba changer constitution na biso. Pour ceux qui ba changer constitution, nde sika bako favoriser ye na kati ya constitution wana. Alors comme ba Congolais pe communauté internationale baza batu oyo tokoki kopesa bango confiance te, bazali batu oyo bazali ko jouer politique ya deux poids sur deux mesures, c'est-à-dire bazo sekisa bino na moi na butu bango nde bazali binemi na biso, na butu baza binemi na biso, baliaka na Kabila, bango mutu bazali ko manipuler na opposition nyonso. Lelo na kopesa bino exemple moko typique. Frank Diongo azalaki awa aza kobunda na Congo. Les combattants, ils ont traité Frank Diongo comme un agent double, motu ya Kabila. Mais lelo lokola bakangi, lokola bakangaka Frank Diongo, aza na prison, aza ko souffrir. Lelo Frank Diongo akomi combattant, akomi résistant pour bakangi ye na prison. Mais lokola bakangi Frank Diongo na prison, tomoni ata Congolais moko te to Congolaise moko te asali charité moko boye, ou bien bazotindela mwasi na bana na ye mbongo eki baza kolia. To poser la question, bana ya Frank Diongo na mwasi bazali kolia nini, y compris Eugène Diomi Ndongala, bana na bango baza ko vivre ndenge nini. Toye na ka ya Jekoko Mulumba. Jekoko
bato bandima ye te mpona motema mabe. Mais Jekoko asala baaction ebele na kati na Kinshasa, akimi gouvernement wana ye na poto. Ntango Jekoko Mulumba ye na poto, les mêmes kaka bato biso Congolais tondimaki Jekoko Mulumba te, biso tondimaki Jekoko Mulumba te, tobandaki kotraite ye kolabo. Jekoko aza kolabo mpona nini? Bino moko boyebi pourquoi botraitaki Jekoko kolabo. Mais lelo Jekoko azongi na kati na Kinshasa aza kobundela mboka na ye, bakangi Jekoko, na moni Congolais moko te asali marche mpona Jekoko. Congolais moko te azali kolela, mais famille ya Jekoko bazali kolela ti sikoyo ndenge Jekoko aza na kati na prison, na ndenge Jekoko atiki ebana na ye. Siko bino combattant oyo bomesana kotraite bato nyonso tu bakolabo. Lelo Jekoko akomi combattant ki kolabo esili. Vraiment bandeko na ngai, po Congolais andima motu esengeli bakanga motu wana, nde Congolais andimi motu. Mais soki bakangi motu te, ye alobaka na ye bakangaka ye te. Ndeko Elizer azalaki na ba problème. Bakangi ndeko Elizer, eza baje na bango. Eza baje na bango, eza baje na bango. Mais soki ndeko Elizer akufi, babomi ye, nde bakoyebaki non, te babomaki ye akomi héros lokola Rossi Chimanga. Pona nini biso Congolais tozalaka na motema ya mabe to eni ya ndenge wana, tobengaka bato bakolabo sans que to vérifier likambo. Toyinaka mutu kaka po elongi na ye esepelisi yo te. Bandeko na nga Bacongolais pe Bacongolaises, naza ko interpeller bino, le cas est grave. Toza na cas moko difficile, problème difficile. Boyebisa ngai modèle nini oyo tokoki kolongola Monsieur Kabila na pouvoir. Modèle ezali nini? Ba vidéo ezali kosalama de gauche à droite. Ba chroniqueur, ba chroniqueuse, ba journaliste, ba bimi ebele, ba analyse, ba bimi ebele, ba donneur de leçons, ba bimi ebele. Est-ce que réellement que biso nyonso tozopesa information ya malamu pour que tozala ensemble, pour que division ezala te? Oyo kaka o ngai naleki, oyo kaka o nga danze, c'est ça qui tue notre communauté. Qui danze na ki bongai. Kabila aza na pouvoir, mais ceux qui ba Congolais tout ça qui ba danze nde Kabila aoumi na kati ya pouvoir wana te. Nde Kabila asali pas même 2 ans, 3 ans. Mais kende na ba milliers ba Congolais, au mona ba Congolais o baza ba danse, ba grand prêtre, o nga kutuboye, nga kutuboye. Mais Kabila aza ko jouer na biso, apebisi mboka na biso, ata à l'époque à Mobutu. Ezalaki bongo te, yo ndeko beti 10 ans, 15 ans kita na Congo, tala Congo ndenge ezali, tala place yo botamaki, omona bisika yo botamaki, salite ekoma, ndenge vie ya bato ekoma. Donc Kabila aye ko détruire biso, mais biso tosali kaka kokufa na biloko etali b'insanité, biloko etali ba futilité ya koya koswana na internet. Bozwani likambo na ndeko na yo, olio benga ndeko na yo, boyokana, bosolola, okoleka na net, obandi kofinga, okoleka na Facebook, obandi kotanda ndeko na yo, ke yo leki ye, ke yo za danze, ke yo boye, ke yo boye. Bandeko na ngai, nazoyeba te ti ya kwa. Or que problème tozali na mo ezali très difficile, likambo etali RDC.
Résistance elobi ke tokokende élection te. Opposition elobi ke tozokende na élection. Élection yango soki ekosalama, soki pe ekosalama te, ngana bino nani ayeba. Lelo oyo soupçon, ba rumeur sur le net. Ezaka ba rumeur, na ba fausse information. Il paraît, mais donnons les épreuves. Bato bapesaka épreuve moko te. Alobaka kaka. Bandeko na ngai ezali pasi. Kobotama congolais eza pasi. Vaut mieux zwa nationalité congolais ke obotama congolais. Tokomi mpe koyoka soni ere moko ki babengo congolais bien congolaise. Epai na biso bozoba nde moto eza na première position, mayele eza na suka. Soki tozalaka mayele nde Kabila kofanda na pouvoir ti lelo te. Azo manipuler biso, aza ko torturer biso. Mais comme totia bozoba liboso, yango tozo souffrir. Félix Tshisekedi asali meeting na ye. Abengisi ba membre ya IDPS, abengisi population. Bato balobi te asali mabe. Bon, Félix Tshisekedi asali mabe. Ba opposant ba bimisa bato na nzela te, ba kende na marche te. Bolobi Félix Tshisekedi asali meeting na ye, est-ce que Kabila alongwe? Ba opposant ba bimisi bato na ba marche. Bato ba kufi tolobi yango. Kabila alongwe? Non. Ba résistant balobi baya ko rejoindre biso na kati ya résistance. Baya ko rejoindre biso na kati ya résistance. Résistance yango ezalaka wapi? Na mboka nini? Et puis toza ko résister sur quoi? Oyo opposition ekoki kotika kokende na élection ezongela et à rejoindre résistance et que résistance bila ya résistance ezali nini. Opposition ekoki kolongola Kabila te. Donc bila ya résistance bien ba ya rejoindre résistance nde esali eloko ya bien. Bandeko boza kolanda ngai boyebisanga résistance esali nini o Kabila longwe. Opposition esali nango eloko te, bon, résistance esali nini o Kabila longwe. Balandaka motu oyo asalaka eloko ya malamu nde bato balandi ye. Résistance esali nini? Toboyi Tshisekedi, toboyi Moïse Katumbi, toboyi Vital Kamerhe, toboyi Freddy Matungulu, toboyi Martin Fayulu. Congolais tolingi nani? Nazoyeba position te. Congolais tolingi nani? Nani fa diriger biso ba Congolais nani? Est-ce que bandeko na ngai topuye nani? Bato baza ko bunda bango tozomona baza sur le terrain. Moto afandi na sima ordinateur na ye azopesa balwa to aza koganga bato balobi to rejoindre ye. Nayebi te bandeko, toza quel peuple oyo tokomprenaka te? Peuple oyo tokomprenaka te, nayebi te. Bandeko ere musu ekoma kolekelanga tant que tosala ba video nakoma kolemba ngo po nayebi te nasololaka na banani. Nasololaka na peuple to nasololaka na banzete. Opposition esali rien. Résistance esali nini? Oh, résistance esali fo Kabila longwa.
bandeko toluka option nini nani tolingi topona awa biso moko na kati na diaspora toli koyokana te tondimanaka te biso na biso tondimanaka te awa na kati na diaspora moninga asali eloko ya malamu olie bosoutenir ye kaka bino bato bokoya kodétruire moninga wana tolinganaka te na kati na diaspora yango mpe toza na difficulté ya kosoutenir opposant moko boye na opposition d'où mosala oyo tozosala ya kokritikaka baopposant tozodétruire opposition moto aye awa na poto tolandi lumbe mwete me Kabila aza kosepela na ye parce que azali na pouvoir biso moko toza kodétruire bandeko na biso awa tozali komenace bango me Kabila aza na pouvoir aza kaka kokonza motuna nalingi natuna bino bandeko na ngai bakongolais mpe bakongolaise yo osali nini mpo Kabila alongwa osali video mpo Kabila alongwa yo osali nini mpo oreproche moninga ke asali eloko te nga par exemple soki nasali nakolobaki nga DSV mosala na nga na panzi sango na kati na diaspora oyo lelo ampleur tout le monde akoma chroniqueur tout le monde akoma journaliste ezali malamu mais yo oyo kritikaka bato du matin jusqu'au soir ko critiquer bato Félix Tshisekedi, Martin Fayulu, Freddy Matungulu, Vital Kamerhe, Moïse Katumbi te, Jean-Pierre Mbemba kuta zaki mwana mboka bolingi yete congolais alingi nani. Bandeko nanga obozolanda video oyoyo nasali on a passe na motema. Nasali on vraiment na passe na motema. Biso ba congolais tolingi nani. Bo proposer tolingi nani. Félix Tshisekedi aza congolais azali mwana mboka topesa ye chance bon sikoyo nga naloba pe est-ce que congolais ya diaspora apesaka politicien chance peut-être naloba pe biso ba congolais ya diaspora topesaka biso ba politicien chance te chance nini topesaka politicien est-ce que ba congolais ya diaspora tokenda ko voter biso ba congolais ya kati ya diaspora tokenda ba marche na kati ya kini biso ba congolais ya diaspora tokenda ko bunda kuna na kini biso ba congolais ya kati ya diaspora oyo tozana ba membre na biso to ba groupe ya force na kati ya Congo boye bisanga na diaspora oyo parti politique moko ou bien groupe moko ezana bato na kati na Kinshasa obazocha Kabila pression soki ndeko na biso Gilles Makofo kaka ye moko oyo azana groupe na ye oyo eza ekoki aza kobunda na ba moyen de bord na ye mais les restes sont nuls zéro mais to tika kofinga ba politiciens congolais to encourager bango to pesa bango ba idée ndenge nini bakoki ko sala pour que ba benga na Kabila na pouvoir et non to banda ko critiquer bango to banda ko bamba bango mabanga mais to sali ko proposer rien to proposa ke loko te to sala ka pe loko te mais ko koma na ko finga na ba vidéo to sali premier bato liboso boyebi vie oyo ba politicien baza ko vivre na kati na Congo boyebi ba difficulté o bazali ko vivre bango na basi na bango na ba famille na bango mais yo fandi a na poto za ko lia boyebi ba difficulté ba souffrance wana te boyedaka bango te mais pona ko finga bango bozali premier congolais oyo atiaka makelele awa na poto amoni Félix Tshisekedi azosala mosala malamu te et que Martin Fayulu azosala mosala malamu te akita na Kinshasa
asangisa bato asala meeting tomona plein ndenge ba Félix Tshisekedi bazosala ndenge ba Vital Kamerhe bazosala ndenge ba Martin Fayulu bazosala ndenge ba Fredy Matungulu bazosala. Congolais ya diaspora akita akende osala ba plein abundisa Kabila kuna longola Kabila. Mais soki bandeko na biso ba politicien ba opposant bazali na kati na Kinshasa baza kobunda baza kokanga bango baza kobeta bango baza kodétruire voire na ba famille na bango ba biloko na bango ba bien na bango mais baza kozwa aide mon côté ya bato bandeko toza mpe bato to raisonnaka tozala banyama te. Opposant moko oyo aza na kati ya Congo tolingi aza te. Mboka nini balingaka mutu te balingaka mpe kopesa idée te basalaka mpe action te mais bazalaka kaka premier mpona kofinga. Biso bakongolais tondimaka mutu te na mosala na ye toyokaka mpe mutu te bakritike kaka siri bakritike toproposaka te. Kabila kolongwa na bakritike tozosala Kabila kolongwa na kofinga Félix Tshisekedi mosala nini tozosala bakoya korejoindre résistance yango ezalaka wapi résistance ezalaka wapi tozorésister sur quelle base sur quoi na kokoma na bafacebook na kosala bavideo tokitaka kisasa te. Bandeko na nga nayebi te soki topuye nani tolinga nani mpo Kabila kende. Bakongolais nyonso tu na kozala bref bakongolais nyonso tu bazali kofinga Félix Tshisekedi, Vital Kamerhe, Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Fredy Matungulu. Bo proposer biso te bino moko bo proposer te po bo proposaka te kaka kokoma toli bo proposer te bo koma te mais yo muto lingi bato wana te kita na terrain kende kobundisa Kabila bengana Kabila totala yo obimisa pe bato na nzela ebele totala oto ndima yo. Mais bandeko na nga totika eza habitude mabe oyo tozala na biso bakongolais ya koboya kondima mutu koboya kondima nyonso tu tozoproposer eloko te mais tozoboya nyonso tu. Mais ntango tozoproposer eloko te tozoboya nyonso Congo na biso mpe eza kosafonce kaka tozokenda libulu kaka eza kosafonce et puis résultat na biso mboka ekobeba bakongolais bakokufa bahôpital eza te baklasse ezali te banzela ezali te misala ezali te biso batikala tokosouffrir kotindaka bambongo epai ya bandeko na biso mpo balia lobi lisusu babengi otindi mais Kabila aza na pouvoir na bandeko na ye baza koyiba ba richesse na biso baza komvwama souffrance ezali ya biso mais tozala na motema malamu toyeba kopesa baproposition toyeba kosoutenir biso moko toyeba eloko oyo tolingi tosala ya solo bandeko soki nabetisi motu libako eke na makambo nalobi naza sente nakoki mpe kobunga bokomelanga na se oyo bameseni kofinga nazozela mafinga na bino nalingi bato bofingaka ya boproposaka te yango nde mboka na biso eza kaka kodinda se kodinda. Ezalaki toujours ya bino bobo meseno mwana mama DSV Diana sur le foot de Wuppertal nde natiki bino tokutani na prochaine émission. Bye bye.